toi, naza na toi, koleka nzambe, tongo pe na pokwa, oh vraiment, Yahweh, moya nolie, oh vraiment, moya nolie, moya nolie. Pendant ces moments, est-ce que tu peux prier? Talisa nzambe ba poso ezotumbisa yo. Talisa ye, moya nolie azali wana, moya nolie, oh vraiment, moya nolie. Je sais une chose, Penina s'équipe à Jolinga mingi na ye koluka yo, moya nolie, moya nolie, moya nolie. Naza licencié à Congo, depuis nazotambola na ba papier musala ezomona te, moya nolie. Ton problème là, tu es capable de résoudre ça, moya nolie. Yes, moya nolie. Oh, belle famille bafingi balobi na botaka te makambo ekoma kilikili, moya nolie. Yahweh, moya nolie, moya nolie. Balobi na ngai yokobonga te okotikala kaka boye, rien ne change, moya nolie. Oh vraiment, moya nolie, moya nolie. Babotanga na kombo ya Jaebet, malédiction ezolandanga partout, oh vraiment, moya nolie, oh vraiment, moya nolie. Je ne saurais pas détecter vos problèmes, mais là où tu es, tu peux commencer à chanter. Chaka Likambo ezotumiso, et puis Melela moya nolie. Il a cette capacité de changer de situation impossible. Oh, il la maïle ya bateau. Oh, bateau bako kakate. Belela moya noli, moya noli, moya noli. Biso tozo belela yo, moya noli, moya noli, moya noli. Zambalole, moya nolie, moya nolie, moya nolie. Oh, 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 moya nolie, moya nolie, moya nolie. Nazomona ngara koma kodon, moya noli pesa Isaac, moya noli, oh vraiment, moya noli, moya noli. Est-ce que tu peux le faire avec plus de conviction? Oh, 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 moya noli, moya, chante avec comme une confession ce matin. Moya nolie, biso tozo belela yo eke. Moya nolie, moya nolie, moya nolie. Soki to sengi bato bakokomisa biso basopeka toyepa na yo, moya nolie, oh vraiment, moya nolie, moya nolie. Tu n'as pas de limite, yango toye na baposa na biso, moya nolie. Tu as dit dans ta parole, faites connaître tous vos besoins l'éternel, moya nolie, moya nolie. Oh, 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 moya nolie. Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu.
na pesibino mbote na kombo na Yesu. C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable à Ophelina. Jésus est mon papa. Naye liboso na bino pour représenter bino bana o bozomona na bilili pe ba difficulté tozanango. Na bandaki musala o ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté ezamingi, difficulté ya loyer parce que tozo foutela et puis difficulté au foot la bana minerval pour to suite au bandaki to pesa qui avance mais tikali ndambo nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na bato nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili bana oyo bozomona na bilili ndambo na jeune rond-point Ngaba ndambo Victoire ndambo Limete et puis ndambo l'état pesengai pona bande kolanga nyonso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka soki nga simple individu na ndimi kozwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'Éternel soki l'état s'est décidé to mona sous ba fazer na zelate c'est difficile ya osala ngonga moko. C'est pour ça nazo lancer appel na bana nyonso nzambe pona classe ya bana oyo pona loyer na bango kolata pe kolia na bango na osenga na bato nyonso baza cœur sensible pe baza na motema kosunga ba sunga biso pe ba salisa biso toza na commune ya Kalamu quartier Kauka référence ya monene tukangami na université Kimbangiste avenue comme on a Marin numéro 16 numéro de téléphone à biso pour na bato balingi ba contacter biso pour na ba détail mosusu isa plus 243 89 72 32 229 nzamba pa mola bato nyonso yo ba ko assister biso. Bonjour peuple de Dieu, mon nom c'est Alpha Nkas, adorateur. Ce matin, je me suis réveillé avec une forte conviction d'adorer le Seigneur avec vous. Avant toute chose, j'aimerais à ce que nous puissions partager une pensée. Vous savez, l'adoration, au-delà d'une prestation, au-delà d'une mélodie, l'adoration c'est toute une vie. Une vie qui se soumet à la volonté de Dieu, une vie qui obéit à la parole de Dieu. Alors, n'hésitez peut-être osa ko traverser un moment où ça sombre et bizarre, et ça peut-être lié à la stérilité, à la maladie quelconque, oyo minganga ba kokina kopé ça yo lobi côté. J'aimerais à ce que vous puissiez comprendre une chose, que le Seigneur a cette capacité de faire tout à la fois. Même dans l'adoration, la Bible déclare qu'il siège au milieu de la louange et d'adoration. Il y a des délivrances qui se manifestent quand on adore le Seigneur. Vous remarquerez Paul et Silas, au milieu de la nuit, ils chantèrent de louanges à l'Éternel et puis directement, Mignono, le Katani et puis le Bikonabango et Pesamela Kibango. Alors j'aimerais que vous puissiez être connectés ce matin pour que nous puissions adorer le Seigneur ensemble avec vous. Et je pense que la chanson est connue de tous. J'aimerais commencer avec ça. Kozala na moninga malamu ezali bozwi na tangwa pasi moto ya kosungaka yo soki pasi ekomi na motema na lapindai mpona yo na kosala nyonso ekoki na moto kosala. Yesu moninga malamu ozala na moninga malamu ezali bozwi na ntango ya passion moto ya kosungaka yo soki pasi ekomi na motema na lapindai mpona yo na kosala nyonso ekoki na moto kosala. Yesu moninga malamu Yesu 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 yo moninga malamu opekisa makambo etungisanga po mobembo yanga na yo esalema na kimia
sana nguma bolingo napesa yo masanjoli okitisa nkembo na yo nabika kati na yo mpona yeba yo na mozindo nauti na bapota deception ya mokili naza nanu na se ya émotion monoko nanga eza nanu kilo molimo ekolisanga masanjoli nakokaka kofanda kimia te soki batangi kombo na Yesu motema epelinga moto posa nafukama na sanjoli nakokaka kofanda kimia te soki batangi kombo na Yesu motema epelinga moto posa nafukama na sanjoli. Ce matin, c'est une question de l'intimité. Et ça, une question ya kopusa na pemeni ya moto oyo yebi. La personne qui t'a sauvé à cause de son sang précieux. Ce matin, j'aimerais à ce que nous puissions adorer le Seigneur avec vous. Alléluia. Oh oh oh. Kozala na moninga malamu. Ezali bozwi na tangwa passion. Moto ya kosunga kayo. Soki pasi ekomi na motema na lapindai pona yo nakosala nyonso ekoki na moto kosala Yesu moninga. Chante avec moi. Oh, oh, Yesu Yesu makambo etulisanga komo bembo yanga na yo esalema na kimia tolesana ngumba molingo napesa yo masanjoli okitisa nkembo na yo nabika kati na yo bayo na mozindo na uti na bapota déception ya mokili naza nanu na se ya émotion po vraiment monoko nanga eza nanu kilo molimo ekolisanga masanjoli nakokaka kofanda kimia te soki batangi kombo na Yesu motema epelinga moto posa nafukama na sanjoli. N'est-ce pas vrai? Il a dit dans sa parole, je suis la lumière du monde, celui qui me suit ne marchera pas dans le ténèbres, mais il aura la lumière de la vie. Alors ce matin nous venons suivre celui qui est la lumière, c'est lui qui donne la vie, c'est Jésus. eza mosusu te. Ouais, alobaki na mokolo ya suka bato ebele bakolia na kombo na nga lokola Yesu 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 Yesu. Mais il y a toujours une différence, c'est toi qui apportes la lumière. Alors ce matin, nous sommes là pour toi. Tu as dit aux disciples, je ne vous appelle plus mes serviteurs, car un serviteur ne connaît pas ce que son maître fait dans le secret. Je vous appelle plutôt mes amis. Alors ce matin, tu es le kola basalité, tu es le kola bandinga, pour que nous puissions partager des moments intimes. Makabo ezana sekele we batama, yue bana kopesa biso yango. Alléluia. Moninga ya tango nyonso. Yesu
opekisa makambo etungisanga komo bembo yanga na yo esalema na kimia tolesana mbolingo napesa yo masanjoli okitisa nkemo na yo Alléluia nabika kati na yo mpona yeba yo na mozindo naza nanu elenge na bolingo nayebi kolinga te olangwisi motema na ngai yango okoma kokontrole bangonga na ngai nyonso. Tu as dit dans ta parole, tu es le maître de temps et des circonstances. Yango na ye na ngonga oyo kotatola monene na yo moninga na ngai ya ntango nyonso. Yahweh, je m'en fous de tout. Na makambo oyo elekelinga mabanzo maladie ba problème ba difficulté nga na ye kaka kotombola monene na yo Yesu yo moninga malamu nayeba baboti na nga liboso kasi nalinga yo koleka baboti na nga nazwa elongi ya baboti kasi bizaleli ekoma ya Jésus oh Yesu yo moninga etant que molimo mosantu azali nesiko yo maloba ekosila jamais oh oh Yesu Yesu toza kotatola wa somba biso na makila na ye oui toza kotatola wa somba biso na makila na ye l'autre fois nous étions de pécheurs nous étions dans l'obscurité nous étions informes vides mais il y a un homme andima koya pona kokufela biso moninga malamu totikala kozala baninga ya boye te na mokili il est tout ce qu'il faut pour que le monde soit un vrai bonheur oh Yesu Yesu oh Yesu bien aimé kotala maladi ezotumisa yo te tanga kaka kombo na Yesu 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 oh Yesu Yesu yo moninga nazolinga na changer nzembo molimo akangami kaka wa Yesu oh Yesu Yesu kombo ezo remplacer maladi ezotumisa yo wana oh Yesu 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 yo moninga malamu olongi satana sima olongi mpe yanga motema version ya elonga Yesu oh Yesu yo moninga malamu esengelaki makila ya mwasi ekatana ya 12 ans oh po ya yo etanga na ekulusu Yesu yo moninga malamu ozwi soi na yo osangisi na putulu obikisi aveugle kasi bato ya mokili bazwi babwakeli yo soi bacoli yo oh Yesu oyo moninga malamu en réalité nakolata bilamba ya Saul ete mpo na bitumba ya la vie nalati kombo na Yesu epesi elonga oh Yesu yo moninga malamu vraiment koleka Eli na Elize otindela biso molimo mosantu oyo abatamaka na suki te azalaka mpe na elamba te Yesu yo moninga est-ce que tu peux adorer Jésus ce matin oh Yesu Yesu
nanga. C'est facile. Atana mutu, atana moi. Yesu wanga wa mikolo nyonso. Atana zali na papa nanga. Atana zali na mama nanga. Mbakoli nganga te lokola Yesu. C'est vrai. Yesu wanga wa mikolo nyonso. Il contrôle toutes choses. Yesu wanga wa mikolo nyonso. Yeah, yebi bomoyi nanga. Atana mutu, atana moyi. Yesu wanga wa mikolo nyonso. Atana zali na likonzi ya famille. Atana zali na mokonzi ya mboka. Mbakoli nganga te lokola Yesu. Yesu wanga wa mikolo nyonso. Atana zana lipasa oyo tokokana na ye makasio. Akolinganga te lokola Yesu. Akolinganga te lokola Yesu. Oh vraiment, Yesu wanga wa mikolo nyonso. Chante avec moi. Yesu nanga wa mikolo nyonso. Yeah, yebi bomoyi nanga. Atana mutu, atana moi. Yesu wanga wa mikolo nyonso. Atana zali na papa nanga. Atana zali na mama nanga. Mbakoli nganga te lokola Yesu. Yesu wanga wa mikolo nyonso. Écoute ça. Mba distance, mba trajet oyo tokotangolaka na yo. Otikala jamais kobwakisa ngai oyo. Yesu au contraire okoma oasise na nga na désert. Tango nayokaka posa ya mai oyo. Osilisanga posa ya mokili. Yesu na ngai oyo. Nakomi na nga kizengi ya motu te. Nakomi kizengi ya motema. Na esika natanga soi natangi masanjoli. Ekokitakitanga batango nyonso. Yesu wanga wa mikolo nyonso. Yeah, yebi bomoyi nanga. Atana mutu, atana moi. C'est vrai. Yesu wanga wa mikolo nyonso. Ata moto ya liboma azalaka inconscient. Soki azolia na fulu ayebaka te. Kasi yanga liboma ekoma avec conscience. Na baluka na lala na mabele na yembela yo. Yesu wanga wa mikolo nyonso. Yeah, yebi bomoyi nanga. Atana mutu, atana moi. Yesu wanga wa mikolo nyonso. Atana zali na papa nanga. Atana zali na mama nanga. Mbakoli nganga te lokola Yesu. Yesu wanga wa mikolo nyonso. Yesu wanga wa mikolo nyonso. Yeah, yebi bomoyi nanga. Atana mutu, atana moi. Vraiment, Yesu wanga wa mikolo nyonso. Je suis vraiment amoureux, amoureux. C'est vrai. Je suis amoureux, amoureux, amoureux. Je suis amoureux, amoureux de Jésus, amoureux. Oh vraiment, je suis amoureux, amoureux, amoureux. Je suis, voyez, bisanga jamais jusqu'à ce que la mort nous sépare. Yesu, amoureux. Okufa osekwa nanga elongo, amoureux. Oh vraiment, je suis amoureux, amoureux. Je suis amoureux, amoureux de Jésus, amoureux. Oh
Oh vraiment, je suis amoureux, amoureux de Jésus, amoureux. Je suis amoureux. Ce matin, j'aimerais que nous puissions faire quelque chose. Tout s'il y a un problème, vous savez, l'amour est au-dessus de toute chose. Qui peut me séparer de l'amour de Dieu? C'est l'angoisse, la nudité, la persécution, la faim, passe, pauvreté. Et donc, mon côté que l'on l'a vu, alors sois motivé ce matin parce que Christ t'aime. Yesu aligné que les gagnants sont. Yesu aligné. Prévenez Satan à soumouki likolo matika pour soi bolimbicité. Mais toi, quand toi tu as péché directement, le Seigneur t'a pardonné. Il a versé son sang précieux à la croix pour te sauver. Ce matin, c'est une matinale amoureux, si je peux dire ça. Tous anges l'ensemble. Amoureux. Oh vraiment, je suis amoureux. Chante avec moi. Amoureux, amoureux de Jésus. Amoureux. Oh vraiment, je suis amoureux. Amoureux de Jésus. Amoureux. Je suis. Ma proposé ma kiss. Na lobi na lingaka Yesu kaka bongo. Amoureux. Je suis amoureux. Amoureux de Jésus. Amoureux. Jésus. Bayebisinga ozo souffrir. Ya koko taloche na lobi. Je suis amoureux. Oh vraiment, je suis amoureux. Amoureux de Jésus. Amoureux. Oh vraiment, je suis amoureux. Balobi tala mozo kemba ya kosimba kisi. Amoureux. Habitez pour la ligne, insister. Moi je ne sais pas. Oh amoureux. Amoureux de Jésus. Amoureux. Je suis Zambé Tolinga Rabongo. Je viens de réaliser que Olingo, l'amour doit être réciproque. Toi tu nous as aimés à la croix. Alors pour que l'amour soit équilibré, et Seigneur peut biso Tolinga yo. To memie kurusu na biso Tolinga kayo kakabongo. Ata na muto koti elojote. Ata to simbi kisite Tolinga kayo kakabongo nzambe. To sokene malembe longo na yo. Parce que nous sommes deux amoureux. Nous sommes des amoureux de Jésus. Amoureux. Je suis amoureux. Oh, amoureux. Je suis amoureux. Oh, vraiment amoureux. Je suis. Est-ce que tu réalises l'amour de Dieu ce matin? Est-ce que tu réalises l'amour de Dieu ce matin? Et ça, histoire, il y a le Mumbaté, et ça qui récoute, ça tombe charité. C'est réel. Un Dieu, le Dieu créateur, il est mort à la croix pour nous. Il est mort à la croix pour nous. Et c'est là comment on va inventer. Non. Et ça rambodété. Et ça réalité. Yesu akufa pour la mission. Oui, amoureux. Oh vraiment. Amoureux. Je suis amoureux. Amoureux, je suis amoureux. Nabetelo lisolo ya camarade nanga. Azalaka lisusu camarade te. Akoma na ye famille nanga. Jésus mon meilleur ami. Nabetelo lisolo ya camarade nanga. Azalaka lisusu camarade teo. Akoma na ye famille nanga. Jésus mon meilleur ami. Et même dans le péché je sombrais loin de rive de paix. Dedans c'est fort essuyer. Mais toi le maître de la mer, tu as perçu mon cri d'angoisse. Oyoki pasi nanga. Oyoki na obscurité kuna. Otali bobungi nanga. Et en réalité la nature de Dieu c'est la sainteté. Nasoki déjà nature ya lisumu. Nzambe oye otali mbindo nanga ite. Oh ozuba pasi nanga opesi nga bo santu boyo. C'est l'amour, c'est l'amour. Olingo na yo ezanga suka. Mon meilleur ami. Jésus mon meilleur ami. Oyebi kobomba ba faille ba faiblesse nanga. Oyebi koyebi sanga va et ne péche plus.
tango bato basimbaki mabanga babambanga ye. Jésus mon meilleur ami. Plus qu'une mélodie, est-ce que tu peux réaliser ça? Molingo ya Nzambe zanga suka mon meilleur ami. Jésus mon meilleur ami. Jésus mon meilleur ami. Opekisa babambanga mabanga. O matina nous ne voulons soutenir mon lobby na moi si va et ne pêche plus haut. Jésus mon meilleur ami. Osana balolenge nyonso akolimbisa lisumu ya moto. Jésus mon meilleur ami. Mon meilleur ami. Jésus mon meilleur ami. Jésus mon meilleur ami. Nabetelo lisolo ya camarade nanga. Azalaka lisusu camarade teo. Akoma na ye famille nanga ye. Akoma na ye moninga ya katio. Akoma moto oyo tokoma kokabola basekele. Akoma moto oyo akolimbisa masumu ya bana na bato. Akoma moto oyo azokundela biso bitumba oyo tomonaka te. Jésus mon meilleur ami. Tant que l'esprit est là, le monde ne suffiront jamais. Oh, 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 mon meilleur ami. Déverse ton cœur ce matin. Mon meilleur ami. Jésus mon meilleur ami. Oyebi déception te, oyebi trahison te. Mon Jésus, mon meilleur ami. Jésus mon meilleur ami. Jésus mon meilleur ami. Est-ce que tu comprends de la haine à ton walelo? Oh vraiment Nazobo de la yo. Alléluia. Ya Mokokisi abilaka na yo. Papa yonde lobaki bilaka na yo kokokisango. Nazobelela yo. Belela ina tongwa lelo. Il t'écoute. Oh, nazobelela yo. Yahweh. Nazobelela yo. Il n'est pas le fils de l'homme pour mentir. Oh, nazobelela yo. Tu es derrière ta parole pour l'accomplir. Yahweh, nazobondela yo. Okokisi abilaka na yo. Tolingi toloba boye. Oh vraiment, papa ngai na ye. Ngai na kusa. Ngai na belemi. Solo epai na yo. Nazobondela yo. Yahweh, mokokisi abilaka na yo. Papa yonde lobaki bilaka na yo. Mokokisango nazobelela yo. Vous savez, le Saint-Esprit ne se manifeste pas seulement par la concentration humaine, mais dans la joie. Manifeste la joie que tu as reçue ce matin. Oh Dieu, tata na biso nzambe. Yebelongo nanga nazobelela yo. Okokisi abilaka na yo. Oh papa yonde yolobaki bilaka na yo. Kokokisango nazobelela yo. Yahweh, Yahweh. Azo mérité na tongo ya lelo le kumu masan joli. Azo mérité le honneur. Azo mérité le yembo euti na motema. Comme il est écrit dans sa parole. Oh Seigneur, il est écrit dans ta parole. Tu es la lumière du monde. Alors yo pole manifeste en ces lieux. Zo le kumu ya bato yo bikisa na makila na yo.
Oh, tomemeli yo, malasi ya bibebo na biso na tongo ya lelo. Toza na posa na yo, manifeste-toi en Seigneur. Papa yo nde olobaki, bilaka na yo kokisango, nazobelela yo. Yahweh, oh vraiment, papa yo nde olobaki, bilaka na yo kokisango, nazobelela yo. Yahweh, papa yo nde olobaki, bilaka na yo kokisango, nazobelela yo. Koleka Mose ofongola nzela ya lolo, koleka Dawidi okata moto ya Satana. Alors, tous en a confiance na yo tellement makasi et puis toye pembeni na yo nzambe. Kotalisa yo ba posé amité ma toi l'ami fidèle, toi qui ne mens jamais, toi qui ne trahis jamais, nous sommes là pour toi Dieu. Oh, oh, oh. Papa yo nde olobaki, bilaka na yo kisango, nazobelela yo. Papa yo nde olobaki, bilaka na yo kokisango, nazobelela yo. Oh, oh. Papa yo nde olobaki, bilaka na yo kokisango, nazobelela. Ata na ye bamba lebele, pona beta kokoko. Moya noli, oh vraiment, otika lola polele. Ata na ye bamba lebele, pona beta kokoko. Oh vraiment, moya noli, moya noli, moya noli. Kaka likambo ezotungisa yo wana belela moya noli, moya noli, moya noli, moya noli. Na esika toluka mai tokangami kaka na pwi mbala moko, moya noli, moya noli, moya noli. Bibili elobi toluka yo pendant koza komonana, moya noli, vraiment moya noli, moya noli. Tozoluka eyano nanu te, kasi tozoluka eyano limbala moko, moya noli, oh vraiment moya noli, moya noli. Tozongi na oyo ya liboso tolobi otika lola polele. Ata na ye bamba lebele, pona beta kokoko. C'est vrai. Oh, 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 makomie lobi bolele. Nazana toi koluka nzambe, tongo pe na pokwa. Oh vraiment, Yahweh, moya noli, oh vraiment, moya noli, moya noli. Pendant ces moments, est-ce que tu peux prier? Talisa nzambe va poso ezotungisa yo. Talisa ye, moya noli azali wana, moya noli, oh vraiment, moya noli. Je sais une chose, Penina s'équipe à Cholinga Mingina Yeko Lukayo, moya noli, moya
papier, Moussalezo Monanate, Moya Nolie. Ton problème là, Dieu est capable de résoudre ça. Moya Nolie. Yes, Moya Nolie. Oh, belle famille, Bafingi, Balobi, Nabota Kate, Makambo, Koma Kili. Moya Nolie. Yahweh, Moya Nolie. Moya Nolie. Balobi Nanga, Yoko Mongate, Kotika la Kakaboué, rien ne change. Moya Nolie. Oh vraiment, Moya Nolie. Moya Nolie. Babotanga na kombo ya Jaebet, malédiction ezolanganga partout. Oh vraiment, Moya Nolie. Oh vraiment, Moya Nolie. Je ne saurais pas détecter vos problèmes, mais là où tu es, tu peux commencer à chanter. Chaka Kalikamo Ezotumiso, et puis Melela Moya Nolie. Il a cette capacité de changer de situation impossible. Oh, il est la maïle ya bateau. Oh, bateau bako kakate. Belela Moya Nolie. Moya Nolie. Moya Nolie. Biso tozo belela yo. Moya Nolie. Moya Nolie. Moya Nolie. Zambalol. Moya Nolie. Moya Nolie. Moya Nolie. Oh, oh, oh. Moya Nolie. Moya Nolie. Moya Nolie. Nazomona ngara koma kodon. Moya Nolie. Pesa Isaac. Moya Nolie. Oh vraiment. Moya Nolie. Moya Nolie. Est-ce que tu peux le faire avec plus de conviction? Oh, oh, oh. Moya Nolie. Moya, chante avec comme une confession ce matin. Moya Nolie. Biso tozo belela yo. Moya Nolie. Moya Nolie. Moya Nolie. Soki to sengi bato bakokomisa biso basopeka toyepa na yo. Moya Nolie. Oh vraiment, Moya Nolie. Moya Nolie. Tu n'as pas de limite, Yangoto Yena Baposa Nabiso. Moya Nolie. Tu as dit dans ta parole, faites connaître tous vos besoins à l'Éternel. Moya Nolie. Moya Nolie. Oh, oh, Moya Nolie. Moya Nolie. Moya Nolie. Moya Nolie. Tokokende lisusu wapi? C'est toi qui as la parole de la vie. Tokoluka lisusu epai ya nani? Tokosenga lisusu nani? Nous avons que toi comme repère, parce que toi tu es notre Père. Nous espérons en toi, Seigneur. J'espère en toi, Seigneur. Alléluia. Yo yanolaka na moto, yo pesaka bikamwa, yo salaka eloko elekelaka mayele ya bato. Toyepa na yo moninga malamu. Oh, oh, oh. Moya Nolie. Moya Nolie. Chante avec moi. Oh, oh, oh. Moya Nolie. Moya Nolie. Moya Nolie.
avec ces refrains. Je lève mes mains vers le ciel, je te donne mon cœur, je dirai à mon âme, tu es Dieu de tout. Même si le mer c'est de chaîne, tu parles, tu les calmes, tu es mon repos, tu es au contrôle. Je lève mes mains vers le ciel, je te donne mon cœur, je dirai à mon âme, tu es Dieu de tout. Même si le mer c'est de chaîne, tu parles, tu les calmes, tu es mon repos, tu es au contrôle. Je lève mes mains vers le ciel, je te donne mon cœur, je dirai à mon âme, tu es Dieu de tout. Même si le mer c'est de chaîne, tu parles, tu les calmes, tu es mon repos, tu es au contrôle. Que le Seigneur vous bénisse au nom de Jésus. C'était votre frère Alphancas. Dans le moment où vous avez pour rejoindre Bisso, numéro na biso est disponible 097 plus 243 97 50 722 12 plus 243 97 50 722 12. Vous allez toujours connecté à la chaîne. Oh, je pense que vous serez tellement édifiés. Le fait qu'il y a Kolanda, chaîne EHP, hein, vous serez vraiment bénis. Que le Seigneur vous bénisse. Ciao.